Question na ngai eza boye: tomonaka la plupart ya bato, bacomédien oyo ebele bayaka na Bela Production, une fois azwi mopepe, ayebani, asali mwa succès, omonaka dikupu akei. Nakopesa exemple lelo ya ndeko na biso, jeune sœur na biso, Tegra, oyo La Tegra. Oyo lelo ayaki dans le nulle part na Bela Production, aza formé, lelo baopesa ye barôle important. Est ce que ye mpe un jour ekozala te ke bo akei mpe? Vous devez aussi comprendre que Bella Production ezalaka une école de formation. Bellevue Télévision ezalaka kelasi koyokola. Ça oyo nga mpe namoni mpe Vincent, moi honnête, parce que eza na place moko te a mentionné que Sila mpe akomaka bafilme. Ezosala peut-être bien te na plateau que pourquoi yotournaka kaka epai ya Bellevue, epai Sila te. Quelque part ezolaisse invité na ye, quelque part ezosala ndeti ke Bellevue moto alingaka te bato wana oyo bayaka kotournaka na Bela Production bakende na kotourne pasila. Vincent va se racheter par rapport ya oyo nyonso azokoloba. So olandi na audio wana, Vincent alobi, atangi même baœuvre oyo ye azokosala pembeni ya sa sœur Sila. Vincent est allé trop loin, alobi nazali parmi, donc nazokɔta na molongo ya bato oyo batiaka film oyo, soki esili, film mosusu ebandi, film mosusu donc ebandi. Alors ce n'est pas facile. Cette femme aza moto, faut kobetela ye maboko. Eza. Oyo asali tokobomba te, okumisama Nzambe na motema. Hey, kitoko oyo wapi? Shalom frères et sœurs dans le Seigneur, l'orphelinat Avida organise le 12 juillet 2025 une grande journée d'action de grâce. Nous vous invitons tous à venir assister. Le 12 juillet 2025. Toza koinvite ndeko nyonso et surtout mpona badonneur, bapartenaire oyo esalami ke le jour wana kose retrouver na Kinshasa. N'hésitez pas, yaka, on va passer un temps de louange et temps d'adoration. Bato ya motema malamu, bino bato bosimbaka mbongo, bobebisa mbongo te, boya kotika yango epai ya bana babola. L'Éternel te bénira ces jours-là. Alors, il n'y a pas de droit d'entrée. Le droit d'entrée, c'est pas amener nous seulement ton cœur bien disposé et demander à Dieu de te rencontrer ces jours-là. Retenez que la Bible dit: la religion pure et sans tache consiste à assister le malade, à visiter les captifs, les prisonniers et à soutenir les orphelins. Le 12 juillet 2025. On va danser, on va élever le nom de notre Dieu. Que Dieu vous bénisse. Les donneurs, les partenaires, n'oubliez pas, n'oubliez pas. Alors tu viens seulement, on va célébrer, on va danser, on va élever le nom de notre Dieu. On se retrouve avec l'orphelinat Vida ce 12 juillet 2025. Eyindaka te, mais itelaka nde iteli boya. Nous sommes situés au 49 de l'avenue Kinzola, dans le quartier Régie des Eaux, dans la commune de Kinsenso. Notre référence, 3e dos d'âne, arrêt Loboko, à proximité de la maison communale. Vous pouvez nous contacter au +1 647 533 43 10, au +243 89 57 13 354. Oyebi toza na droit ocouche na mobali mosusu ta par ada, oyebi yango bien, tia na motu na yo mpe mikebisa nde nazoyebiso bongo. Kokasa te, makambo wana eza bablage. Mobali mosusu na vie na yo akoyeba yo te soki nano ada aleki te. Mais so ngai naosala mpo ngai nde naocalcule mpe vie na ngai, kona te vie na ngai ezaka bolingo, bolingo, bolingo. Ngai mpe natalaka mpe mwa mosusu, ngai mpe fo na évolue, na me retrouve mpe. Kasi yango nga naza Ozomona? koévolue ntango toujours fanda boye, eloko moko eza koyebana te, toujours sala nini? Ntango bozalaka na kati ya ndako oyo, moto abeti mpena porte banda libanda, otuna nga: la sentinelle n'est pas là? Otuna nga to yo moto ocontrôle so sentinelle aza to aza te? À l'intérieur yango bakole bino nde ya kokole na mastic. Ah, nga ozo comprendre bino nde bozokende na makambo yango te. Davina mwana moke te. Ba mariage arrangé na siècle oyo. Mariage arrangé te. Ah. Mais j'ai quand même un mot à dire parce qu'il s'agit de ma vie. Il s'agit de ma vie, je resterai dans un couple où je resterai toute l'éternité et tout ce que je vous demande, c'est pas grand-chose, c'est un temps. Laissez-moi juste un temps. Tu as déjà eu assez de temps. C'est comme si tu vois, en train de minimiser makambo ya l'église. Oh, c'est pas comme ça. Pasteur, moi je suis dans l'enseignement. Nga na mona vie na nga bongo te. Moi je sais qu'à une certaine étape de la vie, okovandisa mwana na yo, essayer de parler, écouter ce que son enfant pense de sa vie. Il s'agit de ma vie. Ozoloba, ça va ba point. Moto atalaka nano pa ya liboso asali epa na yo, eske ekoaboutir? Soki amoniki te nabwaki mbongo te, nde mpe akoki kota te nakotisa mpe na ye po top azangi mbongo te. Non, je veux comprendre. Ah, je t'aime, c'est quoi ça? Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Tu réponds. Oui, je t'aime, nous répondre, impoli. Pourquoi vous avez pu me pousser? Impoli. Je t'aime. S'il te plaît, ma sœur, s'il te plaît. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mbote na bino famille bota partout ozolanda biso dans le monde. Merci na confiance, patience pe fidélité bozalaka nango toujours epa na ngai cousin national Gos Kandi. Di Kambala boye malamu na tranche magazine na biso Rat Patoka. Rat Patoka za magazine oyo tobetaka masolo ya Bella Production. Ya Condi Star, ya Bellevue Condi, pourquoi pas ya famille Libota Mobimba en général. Aujourd'hui, j'ai le plaisir de recevoir pour vous moko ya ba communicateur ya Bella Production abengami na kombo ya Tadi Ngalapa na ende tokomeka kosolola masolo ya cinéma congolaise en général. Mais avant nazwa invité nanga, pourquoi pas na remercier bato oyo vraiment basoutenaka biso na ba chaîne na biso, soki toza na posa likambo, en tout cas ba hésitera te mpona ko aider biso. Namoni mama na ngai Niclette Duma, mama na Bradi azalaka na France, respect na yo. Pourquoi pas na mama na ngai ya 91 na France wana, mama 4 enfants, mama na nga Flora, respect na yo. Mama Bibi Kambala Bebe, respect. Mama Nasu Chanel Motema, papa José yo zalaka na Bruxelles, respect na yo. Mama Eliane Lomengo na Charleroi, respect. Pourquoi pas na mama Patience ya zalaka pe na Belgique. Si combien na bato baza na sima bilili, bofongola nga nazwa invité na nga du jour ndenge lobaka président Jacques Nevry, Tonton Ngalapa, bonjour. Bonjour Goss, bonjour na bandeko nyonso bazolanda biso, bonjour na bafan nyonso ya mama Bellevue, bonjour na communauté congolaise. Mbote pe na baleza bakuka. En tout cas napesi les abakouk mbote. Napesi pe mama Sila Bisalu mbote. Voilà. Ah, donc l'impératrice Poutine ya Belinda, c'est-à-dire napesi mbote. Bisika de Zouame Bino Goss lelo ba mituna bena ya yo. Comme ouais, d'habitude, depuis, kaka. Biyano yanga. Voilà, vaccination 10e épisode. Vaccination 10e épisode, en tout cas ezali moko ya ba chef d'œuvre ya madame Bellevue. Vous savez aujourd'hui Bellevue azali une école. Bellevue Télévision eza école, Bella Production ezala lokola autorité morale ya Bellevue TV et ya Belinda nde moto azalaka molakisi. Lokola molakisi, lokola moto oyo azo orienté, azo kokoma. Dans tout ce qu'elle fait ou dans tout ce qu'elle fera, et akobanda kotia toujours accent oyo ekoki koapporter un plus na société. Voilà pourquoi aujourd'hui okomona na bafilme nyonso ya Bellevue, donc asalaka. Towutaki na Vie ya Tegra, towutaki na Chemin du Chaos, okoconstate que chaque film eza na ndenge na yango. Bellevue akotya 4 films na mois, mais chaque film ekozala na lolenge na yango, ekozala na leçon na yango, ekozala na façon na yango ya koyela, même na oyo etali bavue. Donc chaque film ezalaka na ndenge na yango. Vaticination, un bon projet oyo na kosenga na bandeko nyonso bazwa mpena temps ya kokende kotala film wana. Je sais que le vue vraiment eza na mwa c, contrairement ya Vie de Tegra. Tozwa mpena temps, tokende totala yango. Na korecommande yango na bafan nyonso ya mama Bellevue, na bacongolais nyonso, na bacomédienne mpe nyonso, na bacongolaise nyonso, bakende na Bellevue Télévision, batala film wana na nkombo ya Vaticination e bakozala déçu te, parce que y a de bonnes choses na kati ya Vaticination. Bazokolakisa biso même baoyo etali bamariage négocié, bamariage oyo ezalaka famille oyo na famille oyo bakutani, ndeko oyo na ndeko oyo bakutani, bas'arrange mpo bana na bango mibale babalana, pendant que bana peut-être baza na basentiment te. Na kati ya film wana Vaticination, tozokomona mpe la vie lokola ya bandeko Gesho, vie ya ndeko Gesho, vie ya ndeko Pierrot. Ezali bavie oyo bajeune ebele lelo bazokorêver, c'est-à-dire moi je veux une femme oyo azowuta d'une famille riche, na profiter na bomengo ya mwasi oyo na kobala à travers libala oyo biso tokosala mpo na bénéficier na biloko oyo ya papa na bango. Au lieu que les jeunes aujourd'hui se mettent ya kotravailler, ya koluka, ya kodonner le meilleur na bango, beaucoup de jeunes lelo bakoma kozela bi ah, nga fana bala mwana mo boye auta na famille Tshisekedi, auta na famille Kinwani, auta na famille Pembele, auta na famille Mbemba, auta na famille Dogolo, auta na, donc mwasi fa auta na famille mo boye. Alors nga fana créer ka ben ebele, fana créer ben ebele, naluka moyen na faire tomber fille moko ya famille wana mpona bénéficier na bomengo ya famille wana à travers mwana na bango. Donc film wana, Bellevue azolakisa bajeune, les hommes aussi, ndenge nini faut tozwa baresponsabilité na biso. Ame c'est un bon film oyo ezali na mateya ebele, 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 ebele. Bomona bacomportement lokola ya bakeni na kati ya film wana, bacomportement lokola ya bandeko na biso to ebele, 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 ebele. Donc eza na kati ya film un moyen, une manière d'enseigner et d'apporter un plus na jeunesse congolaise. Un bon projet que je recommande à toutes les personnes d'aller suivre ça et vous quelque chose de bien. Vaticination na Bellevue Télévision. Voilà, ekozala eloko moko bien lokola tobeta masolo ya film. Je voulais na épingle eloko moko eza. O épingle ou bien otunanga de eloko moko? Non, natuna yo. Voilà, alors nalingaki natuna yo question moko. Très bien, mon frère. Na épingle eloko moko na kati ya makambo oyo olobi. Voilà, alors par rapport ya baacteur comédien oyo baprestaka souvent na Bela Production, namonaki bazalaka na contrat te. Bazalaka na contrat te, oui, voilà. Ouais. Parce que na moni ndeti eza question yo olingo. Non, namonaki déjà c'est comme si madame Bellevue aza kobooster bana oyo ya ye mosusu azoforme. Namonaki dernièrement mpe bavideo moko ebandi circuler, azopesa mwa ba atelier, atelier ya renforcement de capacité. Voilà, mais question na ngai eza boye: tomonaka la plupart ya bato, bacomédien oyo ebele bayaka na Bela Production, une fois azwi mopepe, ayebani, asali mwa succès, omonaka dikupu akei. Nakopesa yo exemple lelo ya ndeko na biso, jeune sœur na biso, Tegra, oyo La Tegra. Oyo lelo ayaki dans le nulle part na Bela Production, aza formé, lelo baopesa ye barôle important. Est ce que ye mpe un jour ekozala te ke bo akei mpe lobi ye mpe awangani mpe Bellevue? Bagarde fort nini oyo Bellevue azozwa lelo mpona bajeune sœur na biso to bajeune frère na biso oyo aza koencadre lelo? Ah, gozo oke mosika. Question yango, en tout cas c'est une belle question et puis eza vraiment pertinente, mais je veux na kolinga kozala clair. J'ai eu la grâce d'être avec cette femme au nom de Bellevue. Bellevue azali parmi ba faiseurs ya ba roi. Bellevue azali parmi baye oyo bazo ko orienter bato. Bellevue travaille pour l'intérêt général. Bellevue ne travaille pas pour na ye moko. Et vous devez aussi comprendre que Bella Production ezalaka une école de formation. Bellevue Télévision ezalaka kelasi koyokola. Eza koyokola. Molakisi nyonso azalaka na esengo soki apesi matière epa mwana, alakisi mwana, mwana asala makambo oyo ayokolaki, voire même akende au-delà ya oyo ye ayokolaki, soki a approfondir ba connaissance na ye, asali ba formation na ye personnelle. Eza grave te, papa. Moi, je l'ai toujours dit, même ata epai ya bandeko mpona oyo etali ono ba trahison, Bellevue a toujours été trahi, mutu boye donc atrahir ye. Non, parce que Bellevue est en train de semer batémoignage oyo lelo bino bomona yango ya mabe, lobi ebele ere babanda kokoma ba CV na bango, avant basilisa CV, avant basilisa CV na bango, bakobanda obosana école ya Bellevue Télévision te. Bellevue, c'est une formatrice. Ezalaka esengo mwana asilisi formation, ake na ye, akesala vie na ye, akesala mosala na ye. E départ ya bato ezalaka na balolenge ebele, parce que chaque mwana aza na compréhension na ye, chaque mwana aza na mentalité na ye, chaque mwana mpe azali na lolenge na ye ya kosalela makambo. Ouais, Tegra, une femme oyo do awuti dans le néant, parce que na obenge fille te, parce que c'est une femme, une mère d'un enfant déjà, c'est une femme oyo donc awuti dans le néant, mais au moins Tegra, lelo azosala kombo na Bella Production, azali parmi lelo les actrices qu'on peut vendre trop cher na République démocratique du Congo actuellement, parce que jusque là ndeti temps na ye pena eza pena au rendez-vous. Mais pour bien te répondre, mon frère, lelo nazo profiter na passer message oyo epa bandeko nyonso. Bellevue akangaka mutu te. Bellevue azalaka na besoin te so mutu atourne epa na ye, atikala kaka de epa na ye, parce que Bellevue aza na biloko oyo akabolaka donc epa bato, savoir oyo akabolaka donc epa bato. Le savoir oyo donc akabolaka do epa bato wana ekosuka kaka na Bellevue Télévision te. Il faut ekende partout. Awa bando okende, babando otuna ye, awa bando répondre na passé na makolo ya mama moko boye ya malamu na nkombo ya Bellevue. C'est une fierté pour nous, même ceux qui sont reconnaissant na ba oyo bazali na reconnaissance te, bango nyonso babana Bellevue, tobwaka bango te, tondima bango. Et elle aussi, elle akose fatiguer te ya kosala bolamu, akose fatiguer te. Même aujourd'hui, mwana so asumbeli mama na loboko, mama akataka loboko te, asokolaka loboko wana e continue nango, e continue nango. Même ba oyo olobi ya bandeko oyo mama azoko encadrer mikolo mpona ba atelier de renforcement de capacité oyo bandeko nyonso bamonaki mikolo de eutaki oleka, c'est tout à fait normal. Son souci ezali ya kopréparer relève ya lobi. Bellevue n'est pas éternel, yaya. Mon frère, Bellevue n'est pas éternel. Bellevue est en train de faire son temps. Le temps de Bellevue passera. Lorsque le temps de Bellevue passera, qu'est-ce que bato bakotikala na mitu na bango mpona Bellevue? En quoi Bellevue akozala utile lobi, lisolo lobi mpo bana na biso, po biso tobetela bana na biso? Ce qu'elle est en train de faire aujourd'hui, azo semer na baterre oyo, heureusement eza baterre oyo ezokoproduire bambuma. Lelo toutes les personnes oyo aleka na école Bellevue azali na étoile, azobunda, afongoli mwa ligablo na ye, azosala vie na ye na coin na ye. Donc Bellevue formatrice, Bellevue Télévision est une école. Après mwana so asilisi kelasi, akendaka mpo akende kosala vie na ye. Bokamwaka te soki bomoni sœur moko oyo bino bobanda okanisaka azalaka na Bellevue alongwe, akei. C'est tout à fait normal, c'est tout à fait logique, ake asali vie na ye. Personnellement, moi, ça me choque pas, encore moins je pense pas que eshokaka Bellevue, parce que ti air bayaka, ayebaka qu'un jour bakokende na bango. Bien ke kokende mosusu ezala nango vraiment ya bien te, mais mpo na bandeko mosusu ezalaka moyen oyo bamonaka te, il faut base retirer na madame Bellevue. Tokoen vouloir bango te. Tolinga bango parce que bazali bana ya école ya Bellevue Télévision, bazali misala na bango bazosala, Bellevue aza lokola koko na bango. Donc c'est ça. Même ba oyo boomona, même ba oyo bozomona na baatelier ya barenforcement de capacité, ata bazwi ebele lelo, lobi bake, Bellevue source ekauka te, parce que Bellevue a Dieu. Bellevue azalaka inspiré. Beaucoup de personnes ne le savent pas. Après les études de Bellevue, Bellevue est allé faire des formations où je suis pour l'instant je suis incapable nanu ya kopesa bato baformation nini Bellevue asala oyo lelo bato bakomprenaka te place nini Bellevue. Donc asimbami ere apesaka vision, apesaka na provision. Ne vous inquiétez pas, mon frère, ne vous inquiétez pas. Ata bake esala eloko te, nous, la vie va continuer. Donc molakisi apesi bana, bana bakesala vie na bango ailleurs, ya problème te. Voilà, molakisi apesi bana, bana bakosala vie na bango ailleurs. Wana eza réponse ya Tadi Ngalapa oyo aza moko ya bacommunicateur ya Bellevue Condition. Combien na bato baza na nsima bilili? Bobalance nga image oyo, bongo tozonga po tocontinue sujet na biso lelo. Télévision que Bellevue aza parmi bato bakomaka film kitoko. Et quand je le dis avec tout mon cœur. Même si on n'a pas de bonnes relations, cela ne m'empêche. Nalalaka te na ntongo naoluka namona ye achité. Que Bellevue aza parmi bato bakomaka film kitoko. Et quand je le dis avec tout mon cœur. Même si on n'a pas de bonnes relations, cela ne m'empêche. Nalalaka te na ntongo naoluka namona ye achité. Souhait na nga namona ye avancer parce que c'est une femme battante. Ngai naza na kati ya chemin oyo ya film esili, mosusu ebandi, film esili, mosusu ebandi. Je parlais dernièrement de ça avec Grâce Lozolo. Elle m'a dit: cette fille, cette femme, vous devez l'applaudir, elle est forte. Elle est brave. C'est pas facile. C'est-à-dire na mutu na nga aza, c'est-à-dire na ntango ayiri ye te, parce que soki nazwa ayiri ye, je dégage un mauvais aura. Na dégage aura ya mabe oyo ekobendela nga bato ya mabe. Moi, je connais des lois, mon frère. Je pas le temps ya kocalculer mutu, naluka shit na ye, naosala yango te, parce que je connais les lois. Et l'amour est divin. Et l'amour est divin. L'amour est divin. Et les deux commandements oyo ezo englober Bible ezali aimer Dieu et aimer son prochain. De toute ta C'est-à-dire, c'est pas parce qu'on se parle pas, on se parle pas, on se voit pas, on se courtoit pas. Pourquoi? Parce que on est arrivé à un niveau où tout le monde dit que ba divergence eza, moto na moto aza chemin na ye, pour garder le respect. Mais c'est pas que je fais d'elle mon adversaire. Soki eza na bato Et encore moins votre ennemi. Mon ennemi. Soki eza na bato bakanisaka bongo, soki eza motivation. Malamu moto azala ata adversaire, mais pas ennemi. Moi d'ailleurs, je ne fais pas d'elle mon adversaire parce que il y a de l'abondance pour tout le monde. Non, si j'ai pas d'adversaire, c'est dans le sens de concurrence. Moi d'ailleurs, je ne vis pas dans la concurrence. Moi Voilà, merci na Asaki mpona baimage na sûr ke bato batali biso bacomprendre soki toki tosolola sikoyo nini na invité na ngai oyo eza Tadi Ngalapa. Ngalapa, totali na yo image, tomoni ndeko na biso Vincent na émission oyo azokumisa Bellevue Kondi, aza patron na yo. Alobi ye azwaka Bellevue Kondi parmi bato oyo bakomaka bien makasi na écriture congolaise. Ye azalaka na idée ya kokweyisa ye te, parce que wana nazokende na badetail mbangu. Azalaka na posa ya kokweyisa ye te, malgré bazalaka en froid. Je glorifie l'Éternel. Gosse, moi j'ai été journaliste avant na maman Bellevue. Madame Bellevue a été comédienne avant. T'as dit abanda ye. Madame Bellevue a écrit beaucoup de films dans sa vie. Oyo pe liboso abanaki ko apparaître vraiment te na ba caméra. Mais a commis bato misusu bapreste, bato misusu bajoue. Donc koyoka yango na monoko ya ndeko na nga Vincent eza nango eloko ya sika te. C'est tout le monde qui oyo donc ayebi. Mais le mal ezalaka kaka ke bato lokola mwa motema mabe ezalaka mwa mingi na communauté. Bato balingaka koreconnaître plutôt bato na absence na bango ke ere bazalaka. Moi, dans ma vie, j'aime bien être vrai, gosse. Omoni, lorsqu'on est vrai envers yo moko, même na bato bazo entouré yo, okosala effort ozala vrai na bango. Tu vois, Vincent, c'est un ami que j'ai connu depuis, hein, depuis, depuis. Moi, je connaissais même la maison de Vincent. Donc, Vincent, soit moninga na nzela, avant makambo ekoma ndenge donc ekoma lelo. Atelema na car. Ah, ngala pa, okende wapi ya mata. Donc, c'est vraiment un ami. Et Vincent a été journaliste avant akoma lelo partenaire direct ya ndeko na biso ya mwasi, notre sœur Mama Sila. Donc quand Vincent azoya azo ko reconnaître le travail de Bellevue, eza te que parce que Bellevue auto corrompre ye, parce que Bellevue donc apesi ye mbongo. Parce que na kati ya kibomutu ya Vincent ayebi que ce que je dis est vrai. Et je dirais même des fois c'est kokamwisa nga soki par exemple mutu akoki komona mabe na ndenge Vincent donc alobeli yango. Vincent est en train de faire rien que son travail. Azosala rien que mosala na ye. Azoprésente bato kaka oyo ye ayebi. Tokende na badétail. Nano nasilisi korépondre na question na yo wana Répondre te. alors, répondre. Azosalaka mosala oyo ye ayebi. Quand Vincent dit azo reconnaître lelo Bellevue azali parmi baye oyo bakomaka film makasi, akosi ata na eloko moko te. Et puis c'est ezali une vérité, eza mpe ya sika te. Et puis quand alobi malgré baza na ba indifférence na bango et tout et tout, c'est ce qui veut dire quoi? Même tozoyokana te yo na nga, soki ozosala mosala malamu, nga faut nandima yango. C'est une façon ya koluka moyen ya kofaire avancer les choses. Aujourd'hui bato bakoma koconfondre mosala tozosala na ba vie privée na biso. Kozala d'accord te na eloko yo ozosala na marche ya mosala ndenge faut donc etambola. Nous devons faire la part des choses. Nakozala d'accord te na yo, mon frère Goss, mais so osala donc eloko ya bien, okumisa yo. Mokili mobimba eyebi Madame Sila azalaka actrice, c'est une actrice, mais Bellevue azali artiste. C'est ce que les gens aussi doivent comprendre. C'est que bato mpe faut ba retenir peut-être ezangaki na baphrase oyo ndeko na ngai Vincent ndo alobaki. Sila, c'est une actrice, Bellevue azali artiste. Donc toloba boye, ngalaba, toloba boye. Okati Tozakende na idée quand même. Ok, idée c'est bon, Donc, allons-y. c'est-à-dire que ngai nabakisaka eloko moko. Donc c'est-à-dire que Vincent, ntango aleki alobi Bellevue aza grand parmi bato bakomaka, non, tomona mpasi atangi Sila te. Donc c'est-à-dire que Sila akomaka te. C'est là où je voulais même arriver, mais heureusement, yo, bon, au batika, oh, donc il fallait ngai kana loba. Même na air, naza d'accord te na yo, il faut na accepter yo. Je disais Bellevue azali artiste, Sila azali actrice. Sila, aujourd'hui, il n'y a aucune personne au monde ou dans la communauté congolaise akoya alobi Sila ajouaka mabe. Non. Pomba scène, Bekam moto apesa ye boyebi yango, c'est Madame Bellevue. Pomba scène. C'est-à-dire elle incarne très bien barolo bapesaka ye. Surtout oyo ezali mwa ba agitation, mwa songisongi, mwa kindoki, mwa nini. En tout cas, mama na nga côté kuna arataka yango te. De ce côté, okoki koreprocher parce que donc aza moto. Mais na mosala, elle le fait très bien. Mais soki etali makambo oyo ya kokoma, parce que ya pasi na théâtre na cinéma ezalaka kokoma. Soki etali makambo ya kokoma, ya écriture, ya mise en scène, wana bazwi yango nyonso bakabeli yango Bellevue, parce que Bellevue le fait très bien. Asalaka yango très bien. Et puis ya motuya mpe eza ke Bellevue a étudié, Bellevue atangeli yango, Bellevue asaleli yango lisusu na baformation. Donc ça veut dire que azali professionnel. Ce que je peux même appeler na bandeko na biso ya ba les abakouk, bandeko bafan, nous devons aider nos artistes à bien faire leur travail. Même nous les journalistes, il faut to aider bandeko na biso, ba yaya, ba papa, ba mama, basala mosala na bango na ndenge elongo bani. Nous devons arrêter ya koluka kokotisaka ya koexciter les gens à la haine. Na makambo yo moyebi que non, oyo eza vérité. Mais j'ai besoin de créer un truc oyo et qu'on mettre en cause mosala ya X ou bien Y azo kosala. Moi, je ne dirais pas ici que Vincent aza professeur ya cinéma. Et j'ai encore moins que Vincent azali parmi les meilleurs producteurs ya cinéma ya Congo. Mais Vincent ici est en train de faire son travail azo sala ba base solide oyo lobi et ko défendre ye en cas de pépin, en cas ya turpitude moko boye na ngambu ya bandeko na biso oyo bamesana koexpose bavie ya bato. Vincent va se racheter par rapport ya oyo nyonso azokoloba. So olandi na audio wana, Vincent alobi, atangi même baœuvre oyo ye azokosala pembeni ya sa sœur Sila. Vincent est allé trop loin, alobi nazali parmi, donc nazokota na molongo ya bato oyo batiaka film oyo, soki esili, film mosusu ebandi, film mosusu donc ebandi. Alors ce n'est pas facile. Cette femme aza moto faut kobetela ye maboko. Eza, ça dit tout, hein. Les gens bamoni yango mokie, mais eza ebele. Mais au-delà de ça, oyo nga mpe namoni mpe Vincent moi honnête, parce que eza na place moko te a mentionné que Sila mpe akomaka bafilme. Parmi bato oyo bakomaka bafilme, mama Sila aza. Vincent n'a pas mentionné ça, le contraire, alobi ye Vincent akomaka mpe makasi, atangi même na bafilme oyo akomaka. Mais les gens qui viennent ici mpona koyaka kotiaka mwa bazizani, mwa bapotopoto, mwa babêtise ya kocomparer l'incomparable avec madame Bellevue, je le dirais d'arrêter. Accompagnons les artistes, arrêtez ya kotia bapolémique bidon oyo ezanga mutu na makolo, parce que ça va rien apporter, ça va rien apporter et kozala bénéfique ate epai ya mutu moko te. Mais question mosusu mpe ngai na mitunaka, mais bafilme nyonso oyo ya SB ezalaka kaka écrit par Sila, basalaka magie nini mpo bafilme oyo akomi te, batia ye batia ye lokola mutu oyo akomi bafilme wana? Basalaka magie nini? Parce que aujourd'hui, collaborateur na bango direct, c'est Vincent. Mais na monoko ya Vincent, na baémission ya Vincent nyonso, nano nayoka place oyo Vincent ndo aloba teke Sila do akoma bafilme. Mais à tout moment, les gens passent à la télé mpona koya koyebisa biso ke moto asalaka baplagiat ya bafilme ezalaka Bellevue. Mais Bellevue, au moins soki okei na Bellevue Télévision, okomona chaque mois, chaque semaine eza film ya sika, makambo ya sika, écriture ya sika oyo eza écrit par madame Bellevue, oyo même badétracteur na ye bareconnaîtaka yango. Mais magie nini SB esalaka pour que le nom de madame Sila et se retrouver parmi bato bazokoma bafilme? Pas parmi, azalaka la seule oyo donc akomaka, pendant que ye akomaka te. Qu'est-ce qui est caché? Tozoboma mosala. Kwanga totikeli bateke, Bible totikeli basantu, théâtre, scénario botikeli yango Bellevue. Parce que même si mokili ekufi 10 fois, babandeli yango, bato oyo baza na bamémoire ya malamu, bana bacompréhension ya bien, bato oyo barespectaka principe, bakoyebi soki non, cette femme na côté ya écriture aza monstre. Donc Bellevue a le travail, Bellevue azali na oyo donc elongo bani ezokende ka ndenge moko na question oyo donc otaki otuna nga sur le départ ya bandeko. Baécriture nano esili ye te, mayele nano esili ye te, akoma lisusu plus koleka oyo donc akoma eda liboso. Voilà. Voilà, alors to vanda na mwa mokie parce que Ofandi wana? Na video oyo ndeko na biso. Te, me ngai azalaki na so nakosenga yo tokoleka na biso. Non, nalingaki tozwa mwa 2 3 loko mo etikali wana. Bamakambo eza ebele pour ne pas kofandaka. Non, nalingaki boye parce que ozwi côté positif, oexpliqué, non, oexpliqué par rapport ya question na nga. Alors nga sikoyo natalaki video, nakomaki peti e namoni alobi ye aza na posa ano 15 jours araisonna kokitisa Bellevue na se par rapport ya projet oyo ye azalaki nango. Alors question na nga eza boye, parce que yo oza moko ya bacommunicateur ya Bellevue direct, ya Bela Production. Question na nga beno eza boye: à chaque fois wana nga te ndenge bato basali. Babande nini? Baanalyse nde bato bazo comprendre, nde bato bazo comprendre, basali baanalyse na bango, bamoni ke programme ya kosala réconciliation ou ya koluka kotourner, akota na rangée ya kotourner 3 ou 4 film esili otie. Déjà tomoni kasalaki illusion na Bellevue, parce que Bellevue, c'est clair et net, asalaka bafilme na ye ndenge wana. À chaque fois film ezosila, mosusu ezokota. Mais balobi façon oyo peut-être ye ayaki nango nde ezalaki façon moko ezalaki mabe ya koluka kozwa bameme comédien oyo batournaka na Bellar Production, kolekisa bango nanu na baémission mpona kotuna bango baquestion oyo ezosala peut-être bien te na plateau, que pourquoi yo tournaka kaka epai ya Bellevue, epai Sila te. Quelque part ezolaisse invité na ye, quelque part ezosala ndeti ke Bellevue moto alingaka te bato wana oyo bayaka kotournaka na Bellar Production bakende na kotourne pasila. Ces invités oyo frère nanga, confrère nanga Vincent ayamba na baplateau, bazalaka donc obligé ya korépondre te. Eza ndeti ndenge totourne boye, soki namoni question moko boye eza nango na place te, nakorépondre na ngai te. Et puis moi aussi, j'en suis sûr que même ata na bafrère oyo balekaka, na basœur oyo balekaka, nanu mpe namona te motu moko areponda mabe. Chacun areponda na marque na ye, ke Bellevue atikala jamais koyebisa motu ke kokende kuna te, kosala boye te. Je l'ai dit tout à l'heure ici, Vincent est en train de faire son travail. Son rôle, c'est de poser baquestion, bato ba répondre. Son rôle oyo, mosala mosusu oyo ye aza nango, eza akoma bafilme. Me bafilme oyo azokokoma, batiaka nkombo ya madame Sila mpona kobimisa Sila, comment dirais-je, donc mpona kodéfinir grandeur ya Sila à travers ce que Vincent azokosala. Le reste, mon frère, namoni eza nango ntina. Mais est-ce que Parce que aujourd'hui, il faut yeba que tout ce qui touche Bellevue devient de l'or. Soki Bellevue ka asimbi eloko, ekoma or. Bato nyonso bakosala makambo, bato nyonso bakoloba, mais soki Bellevue alifongoli monoko ne alobi, tout le monde akos'aligner na makambo Bellevue. Donc alobi positivement comme tout mpe négativement. Bato baza na bandenge na bango bazwela makambo, bato baza na bandenge na bango bamonela makambo, mais Bellevue reste Bellevue. Nous, ce qui nous intéresse, c'est le travail. Baoyo bazokende place oyo bazokende mpe kaka kosala mosala. Soki eza mpona kopusa pion ya cinéma Congo ekende mosika, chacun na motu na ye aza na même ata na mwa 2,1 ya reconnaissance pas ya madame Bellevue, parce que bazalaka redevable bango moko, bayebi par rapport ya passage na bango na Bella Production. Mais ce que fait Vincent, omoni, eza na moto mosusu akodétruire yo kaka na kosala te. Moto mosusu akoya na télévision aflatte yo, mais libanda ya télévision azodétruire yo. La communication ezalaka très compliquée. Vincent akoya na ye mpo asensibiliser bato, parce que aza na besoin, parce que akosala mwa constat moko boye ke non, peut-être aperdre mwa crédibilité moko boye na eloko moko boye do bandaki kosala lobi par rapport ya positionnement na ye. E akosala nini? Aolekaka na télévision mpo asoigner image na ye. Vincent est en train de préparer lobi na ye. Beaucoup de personnes jusque là nanu bacomprendre yango te, mais bacomprendre do avec le temps. Ngalapa, eloko oyo ozoloba yango trop na émission na ngai, oloba yango trop ke Vincent aye azoye koprépare po komi ntina niveau aye koprépare lobi na ye. Babiloko ye azosala nde bazoluka koboostela yango kombo ya mama na biso Sila. Ozolinga expliquer biso ni eza no clair. Donc c'est à dire que ntango otangi olobi Vincent atangi même bafilme na ye oyo ye asala, donc azolinga kolakisa bato. Mais un jour akoreklamaka yango. Mosala ezosalama kuna eza ngai. Tokende bongo. Un jour akoreklamaka yango, parce que c'est son travail, eza bafruit ya esprit. Tala, Vincent aza parmi bafrère oyo baniokwami mingi na mosalo. Place mpe akomi lelo ezali mpe fruit du travail ya mosala na ye. E ndenge donc aza wana mpe, bien ke ndenge do akóma ere moko, même biso moko donc tokóma tocomprena ye lisusu te. Aza mpe mutu. Tout ce que bazosala na babelleville lelo. Tout ce que bazosala na bandeko bazosala, donc lobi mpe bakosala mpe na ye Vincent. Et puis si basala yango déjà, mais lokola l'argent de fois est avec la bato, la mauvaise foi mpe des fois est avec la bato, etindaka moto asala ba n'importe quoi et puis à la fin mpe ako regretter yango. Des fois biso tozomona makambo nyonso na réseaux sociaux. Aza mutu yaya, aza mutu, donc elle fait que son travail, azosala rien que mosala na ye, mais na mosala na ye azosala, azoyilakisa na biso ke Sila aza étiquette. Tout, c'est Vincent qui fait. Eza akomi, mais na suka batie kombo ya Sila. Mais jour eza akoréclame badroit na ye na oyo donc asalaka. Soki ere oyo bazo kosala na ndenge donc elongo bani, c'est tout à fait normal, c'est logique. Donc en tout cas, sans rancune, sans problème, Vincent est en train de faire son travail. Les fans, vous devez seulement comprendre que temps oyo tokomi eza temps ya kosala mosala et non temps ya koluka ya koexcite bandeko na badivision, na baséparation, na bahaine ezanga motu na makolo. Avançons, travaillons. Donc voilà, avant Vincent ezalaki nani? Ezalaki X. Lelo eza Vincent. Ebongo après Vincent ndo ezala nani? Seul Dieu sait. C'est-à-dire boyoka goût quoi. Donc dans la vie, lorsque vous avez Bellevue na côté na bino, oza non à l'aise. Moi, dans mes émissions, je n'ai jamais tenu des propos déplacés pour na etali madame Sila, parce que nayebi grandeur na ye na scène. Là où je suis pas d'accord, nalobaka je ne suis pas d'accord, parce que elle est entourée par les antivaleurs. Er moko lobi bano ya biso, baleki oyo ya biso, bato oyo bakoya kokuta théâtre place eza, tokozanga lisolo ya kobetela bango mpona ye. Parce que aujourd'hui, mpona kobetela ye, mpona kobetela mwana lisolo ya madame Sila bien, il faut oassocier Mida, oassocier Ese, oassocier Mamu, oassocier Mura, oassocier batendresse, bato wana nyonso. Mais bato wana bazali bato oyo société congolaise mobimba bayebi ke baza bato bazodétruire mœurs. Yaya, toza na bavaleur, toza na baparcours, toza na bacarrière oyo faut toprotéger, mon frère. Toza mpe na baréputation donc également. Télévision ekosaka biso te, mon frère. Oyebi, même ma jeune sœur Mida, hier j'ai suivi na batinela nga live na ye. Eza parmi baquestion eza na carnet de charge. Ah, na conducteur ya émission na yo. Oui. Ouais, donc non, donc j'étais en train de dire ma jeune sœur wana eza parmi bandeko oyo bakomi bajournaliste, parce que donc bakomi bajournaliste mpo na bango te, mais bakomi bajournaliste mpo na bato baza ebele. Eza kaka bango te. Biso toza na même ata na famille libota, eza na bato misusu akomi journaliste mpo alobelaka Bellevie, mais au départ aza do journaliste te. Eza na moto mosusu akomi chroniqueur mpo na Sila, mais au départ aza Sila te, aza journaliste te, mpo amoni que je peux bien commencer à régler mes comptes na nsima nkombo ya Bellevue. Mais biso baye oyo toza na conscience, oyo toyebi ke nous venons pour aider, protéger baimage ya baartiste comédien ya Congo, faisons-le na ndenge elongo bani, to respecter principe, ekozala quelque chose de bien. Débat ekokoma na mwa niveau moko boye, parce que aujourd'hui, s'il faut parler ya écriture mpona oyo etali cinéma, okomona ke bato mokie nde bakoya mpo tobeta lisolo wana, mpo ebele baokima, bakozala na baargument te, bakozala na biloko ya koprouver te, à part oyo bazokoma. Tomonaka na bagénérique ya bafilme ebele, omonaka écrit par, écrit par, pendant que bato wana bakomaka te. Parce que film lelo, mpo ekóma vivant, ezala nanu ya kokufa. Bato baranda yango vivant ezali les acteurs ere bazotourne. Mais avant les acteurs bazwa yango, donc eza na créateur moko boye, créatrice moko boye acréer scénario, acréer makambo oyo bato fo basala. C'est pas facile. C'est ce qu'a dit Vincent, ce n'est pas facile, papa. Moi, j'ai un film écrit chez moi, La Survivante. Naza na bafilme mosusu kutu donc na koma. Moi, naza na film moko eza na La Survivante. Papa, kosala un film ya plus de 15 épisodes eza facile te. Il faut avoir une tête, il faut kozala na ba réflexion. Est ce que tu sais que aujourd'hui bato balimbisanga po peut-être ka makambo nga na koloba nde bato bakokata po batya yango na baTikTok, je n'ai aucun problème na bayaya na nga wana, na bakulutu na nga wana. Est ce que vous savez que aujourd'hui? Président Ladi Esobe, que je dois beaucoup de respect, aza incapable ya kosala un film ya 20 épisodes. Aza incapable. Président Fiston Saisai, kanaki Fiston Saisai, kanaki Fiston Saisai lelo po asala film moko ya 10 épisodes, eza pasi. Mangobo lelo po asala film moko ya 10 épisodes na Kimangobo, eza pasi. Tu sais pourquoi? Parce que y a la modernisation. Théâtre alobi eza oyo ya lelo te. Lelo yo soki babatieli yo ka Esobe abanda kosekisa, kosekisa, kosekisa du début jusqu'à la fin, film ekóma na baennui, okos'ennuyer, okobaye mpe koseka. Lelo film ekomi ndenge mosusu, lelo théâtre ekomi ndenge mosusu. Omoni même ce que faisait bafrère ba na biso lobi, Bazigura. Lelo oyo banda otalaka film ya Zigura du début jusqu'à la fin, okos'ennuyer. Mais au moins soki et pas madame Sila, vous allez constater que il y a l'émotion, il y a le sentiment, il y a le tout, il y a la décoration. Ezali na makambo oyo esengeli. Quand vous arrivez chez Dinana la Douce également, quand vous soki ok na maison ya Trésor, école ya formation na Bellevue Télévision, okomona ke le théâtre elongwe na place moko. Donc ezalaki lobi, Bellevue aye, abendi yango, amemi yango na bastade mosusu, na baniveau mosusu. Mais okomonaka mwa baexemple oyo napesi ya bakulutu na nga nde bato bakokende koexciter bango, bomoni leki wana manque bino respect. Non, j'ai pris juste un exemple qui aujourd'hui, est ce que Mangobo akosala lelo film moko du début jusqu'à la fin kaka Mangobo ya 10 épisodes? Yo mpe donc olandi yango du début jusqu'à la fin, esimba te. Eza na bato misusu eza kaka mpona une heure du temps, oh non, mpona 30 minutes, mpona 15 minutes asali. Donc eloko moko boye mpo etikala, bato baseka, bato base détendre. Mais lorsqu'on parle de film, c'est pas facile. Ce qu'a dit Vincent, il a raison, yaya. Chaque semaine yo kotaka film, chaque semaine yo tournaka, c'est pas facile. C'est une femme, faut kobetele maboko. C'est une femme, faut koprotéger parce que azali patrimoine. Voilà ce que a dit Vincent, aza na raison. Wana eza bapropos ya Ngalapa. Ngalapa, obetaki lisolo ya Mida rapidement awa na papier na ngai peke ezali. C'est ma jeune sœur, oui. Oui, Mida moto ayelaki biso likambo ya poison. Non, je me plus qu'on en parle. Te, yoka, c'est la ngai na émission na nga quand même. Kuna mokata nga ba question na nga émission ya ngai. Je me plus qu'on en parle parce que ezali na place te. Là nous on parle awa, biso tolobela makambo etali. Zela nga na question na ngai. Gos, gos. Comme ça soki on répond na question na ngai te, on répond na question. Je vais te laisser, ouais, en tout cas tolérance naotika yo poser question na yo. Mais comprenez quelque chose, là moi j'engage madame Bellevue. Oui. Je me limite. Ça je sais. Please, je me limite, nazali na ba responsabilité nanga, je ne peux pas aller au-delà. Laissez les morts enterrer leurs morts. Là, il s'agit, il y a professionnalisme, il y a mosala. Les à côté wana eza lokola bason parasite. C'est-à-dire awa son ya malonga oyo biso tozwa yango ekozala agréable na matoi ya bato, mais baoyo nyonso ezoleka wana, c'est ça. En tout cas, j'engage madame Bellevue, je me limite, papa. Là on veut parler ya oyo etali, donc touti kosola makambo oyo etali mosala. Le futilité, papa, eza na place te. Il faut to relever niveau ya débat na biso. Eza te ke zoba moko ye asali potopoto, yo mpe olandi, oye mposala potopoto, tokóma do nde moko. Donc mpona barespect ya tout un chacun, moi personnellement nalingaka te mpo biso tozala na biso na succès te, toyebi na biso mpe eloko te, toyebani te, mais au moins ka oyo biso tolobaka nde bareyele yango do na ndenge ya mabe. Laissez-moi au moins na poser question. Vas-y, c'est ton émission. Oh, voilà. Mais alors, assume aussi. Hein. Il n'y a pas de souci. Oh, Ngala pa tomonaki ye moto ayaki na makambo ya poison kani na bandeko koloba. Mais après na live na ye alobi, naza sûr et certain que otalaki mpe, bato mpe baotala biso batalaki. Oyo nga na tiraki na lobaki na kopose question soki nayambi na émission lelo, ezalaki alobi: omoni, nayebisaki bango na kotia bango na distraction mpo film etalama te. Omoni distraction ekotaki bango, film ezotalama te. Est ce que aza na raison? Aza na raison ata moke te. Ezali baexpression ya moto akwei na velo, bato moto azosubir pression mo boye, azokobanga. C'est une façon de venir dire aux gens que makambo nyonso nasalaki wana ezalaki lokuta, ezalaki ya solo te. Biso toza na temps wana te. Nous, ce qui nous préoccupe, c'est le travail, yaya. Ce qui nous préoccupe, c'est le travail. Moi, beaucoup plus souci na nga de komi ndenge Bellevue a tournaka 4 fois. Donc ndenge donc atiaka 4 à 3 films chaque semaine, oh, chaque mois. Prière na nga eza ke na base de données ya Bella Production, au lieu ndenge azalaka aza na mwa 5 6 films, naza na besoin tokóma même ata na 40 films do efandi kuna. Siko 40 films mpo Bellevue ezala na base de données na ye à travers babiloko oyo ya bandeko na biso bazosala na réseaux sociaux, ekoya nango te, ekomama te, parce que c'est la tête nde do ekomamaka. Moi, je vais te dire, nazolinga na relate yo mwa de lo moko nalingaki naloba place okata ye nga. Tu vois, ma jeune sœur Mida, nga nayebi ye apena petite sœur. Omoni Mida, parmi les gens oyo peut-être Mida ako garder souvenir ya malamu na vie na ye, nga na kati. Le tout premier journaliste ya Mida moto apesa ye eza nga, c'est mon ami Dona Konde. Mida aza baleki oyo, excusez kobenge leki toi na télé, parce que elle a maintenant sa vie, son homme, son foyer, malgré des fois nga na mitunaka bapapa oyo bazalaka na bamama na biso na bamama oyo bazalaka na mibali oyo basataka na bato baviva nde nini. Peut-être mpe nga mpe une fois nasombela ye même ata lipa ya mwamba. Mida, j'ai présenté école moko na Mida. Peut-être mpe toza na bafoto. Donc a petite na nga mbinza, ambinza ntoko, me nga sikoyo namokamwa ndenge nini une mbinza ntoko akokoma boye. Nga ekamwisaka nga, mais il y a certaines choses, quand je vois, na comprenaka bandeko oyo. L'argent, mbongo eza pasi yaya. Na conscience na ye, ndeko na nga mwasi akotelema te kedo afingi Bellevue ou afingi Tadi ou afingi qui que ce soit, mais le milieu, l'entourage, la mauvaise société oyo ezodétruire mers, ezoréclame, ezopusa, aosala nini? Aopose ka baacte oyo azopose. Moi, je vais te dire, c'est parce que biso toka bato ya bamatière te. Yango message kutu naki nango besoin. Famille libota abimisaka matière ya moto te. Famille libota ase complotaka te na bato mpona koluka konuire ou kotia bazizani na bavie ya bato. À l'époque, je ne t'aimais pas encore comme ça. Ma sœur ici, Mida, avait un sérieux problème avec un musicien de mon pays, un grand artiste ya mboka oyo. Ekoma piken piken, mais ekoma na ntango boye ke il fallait basabote Mida, fallait mpe bahumilie ye, balakisa vie oyo bandeko ya Mida bamena awa na Kinshasa. Bambongo do etiama, bambongo etiama mpona kaka baluka balakisa vie nini bandeko ya Mida bapasaka nango awa na Kini. Mida atikala avec sa sœur oyo akoma lokola mama papa na ye, mais on voulait à tout prix présenter vie nini ndeko wana mwasi donc amena awa na Kini. Mais ekomela mpe do bato misusu basala yango te, malgré mbongo oyo batya, basala yango te. C'est que moi je dis, Dona Konde est encore témoin vivant. C'est pour dire quoi? L'humanisme oyo bato baza na yango, bato baza na conscience, baza na reconnaissance, bato baza mitu ezokosala, même lorsque mabe eza, on ne peut jamais kotambola nzela. Donc on peut jamais kozongisa mabe oyo bato bazokosala. Papa, la Bible nous dit quoi? Babeti na gauche, pesa droite. To continuer, papa. Bandeko na biso un jour bakose rattraper, un jour bakoloba que non, nous avons mal fait, un jour bakoloba que nous avons mal agi. Les gens qui nous entourent, ere tokenda kolala, ata tolali 50, mais chacun akolota ndoto na coin na ye, na marque na ye. La télé, ce n'est pas le règlement de compte. La télé, ce n'est pas l'impolitesse. La télé, ce n'est pas venir exposer ma vie à bato. Eza biloko totangeli te. Je connais cette fille. Ata nayebi très bien te, mais nayebi moi mokie. Des fois, moi, nazala na mwa bapasi moko boye, mwa baregret moko boye, bato moko boye, lobi oyebaki ye na ndenge moko boye, mais lelo do omoni ye na ndenge mosusu. Une fois, je parlais avec ba bijoux, balolango, bamasa na biso. Ya Masisi, bakingondi et tout. Eza na bandeko misusu bazazaza na bango na poto, baotindela nga balien kaka ya Mida. Yaya, collègue na biso do akoma boye nde nini? Yaya, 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 yaya. Mais c'est sa vie. Mais j'ai l'habitude ya koyebisa ye atala nsima place awuti, akumisa Nzambe place akomi. Atala nsima place awuti, akumisa Nzambe place akomi. Peut-être mpe nano akomi te place oyo ye fodo akoma. Choquer bavie ya bato, choquer les gens, venir avec le mensonge na bakombo ya bato na réseaux sociaux, ezalaka na finalité moko boye, ezalaka na finalité moko boye. Lobi Mida abengaka nga, pas lobi ya lobi, mais lobi ya kala, ya Tadi, tonton Tadi. Mais lelo aza incapable ya korespecter même ata bato oyo lobi bozalaki na bango ndenge moko boye. La jeunesse, réseaux sociaux, le monde ya matalana. Et moi, je glorifie l'Éternel dans tout ce que je fais. Nasalaka effort, respect, éducation na ngai ya malamu, nabungisa yango te na culture na nga. Yaya, toganye nini? Tozwa nini? Tozwa nini? Toganye nini? Nga reconnaissance na motu na ngai gos ezala donc eloko moko boye. Ata naza na kanda ya ndenge nini, mais soki lobi gos yo na nga tozwaki ata temps ya kopesa na bonjour, bonsoir, en tout cas ata mabe yango eleki ndenge nini, je ne viendrai pas passer na banzela oyo mpe yo oleki osali mabe mpo nga mpe to nasala mabe. Je crains Dieu. Eza nango na ntina te. Olinga Bellevie, sala mosala ya Bellevie, présenter Bellevie, sala promotion ya Bellevie. Olingaka Sila, linga Sila, sala mosala Sila, présenter bato Sila. On se limite là. Les acteurs wana na ba actrice wana baza na ba vie na bango, bana ba foyer na bango. Vous savez combien de personnes oyo ba relation na bango ebebi, ba foyer na bango ezo se retrouver par terre lelo à cause ya ce que font bandeko na biso ya réseaux sociaux? Tout aujourd'hui se passe dans les réseaux sociaux. On doit tout régler à la caméra. On doit tout faire donc à la caméra. On doit tout expliquer donc à la caméra. Même le mensonge. Nayebi ke eza lokuta, mais na ye nalobi kaka mpona sepelisa communauté moko boye. Je l'ai toujours dit, toutes les personnes oyo doyaka kosoutenir yo, mon frère, ma sœur, ere yo ye obeti bordure, ofingi, otongi, otioli, obimisi mitakala ya bato, cette personne ne t'aime pas. Même moi, so omoni ke j'ai mal parlé na nkombo ya moto, koencourage nga te, kobenga ngai te. Écris-moi justement pour me dire: mon frère, demain quand tu passeras, arrange ceci, bongisa wana. Towelelaka nini? Mpo Bellevie compte emata, bafilme azokoma, Sila azosala mosala na ye. Sikoyo towelelaka nini? C'est parce que naponi ngambu moko ya Bellevie, je dois faire la promotion, je dois promouvoir, faut nateka artiste na nga. Est ce que nakoteka ye ka na mafinga? Parce que ezali ndenge oyo bandeko na biso ya baabakuk batekaka mama na bango na bafan bango nyonso, bakoma do eloko moko. Yango nga, quand une personne ayebisi nga ke aza abakuk, ata aza leki na nga ndako, je te dis, ata aza leki na nga ndako oyo tobotami na ye papa moko, mama moko, makila, soki oyebisi nga ke oza abakuk, nakomi na bareserve na yo, parce que c'est une association, ezali lisanga moko boye. Soki kaka osengage, okoti na kati, conscience elongwe. Tomona yango awa na télévision. Ezalaka no dia kwa? Ezali empire du mal ya un esprit oyo eanima bandeko wana, esakanaka na bango nyonso. Un jour viendra, bon, comprendre que tosalaki mabe et on regrette. Tu sais, je te prends un exemple ya une dame, Malika. Cette fille eza teke parce que azaka moto asila. Je trouvais cette femme très intelligente. Une fois, j'allais même nalinga nazwa Malika mpo abanda travailler chez nga. Je suis allé ti epa na bango, nakanisi ezali na bannée 2016 ou 2017, quelque chose comme ça, entre deux, ou bien 2019, quelque chose comme ça. Nakenda ti epa na bango na palais, nasolola na ye. Mais c'est parce que bavoyage na ngai ya Afrique, bima libanda Afrique nde esalaka ke donga nazwa ye te. Mais aujourd'hui, quand je vois ce que fait cette femme, je regrette. Esalaka nga pasi. Avec son intelligence ako defendre Sila sans afinga. Sans asala ba betises. Bango nionso wana ce sont ba Barezi ce sont mes jeunes frères, ba Leketchou mes jeunes frères, ba Mura mes jeunes frères. Mais nga esala nga pasi. Bango nionso moto aza na plus de 35 ans aza te. Baza nanu na ba age oyo faut ba construire ba vie na ba conscience. Et ya pasi donc eza que la majorité baza na excusez moi eza kofinga te mais baza na moi niveau d'étude ya moi C. Or il faut chercher à remonter les niveaux. Mais biso tozui vie topesi na futilité na bêtise. Kati na biso tokufa. Parce que déjà quand quelqu'un ayebi même kosala déclaration na papier te, soki mutu ayebi même ko construire 2 3 4 phrases te, yeba ke mutu wana azali mutu te en réalité. Mais toza na bandeko ya bongo na communauté na société. Mais bango baza bato ya liboso ya koyaka ko présenter biso mabe. Tu penses que soutenir Bellevue aujourd'hui eli koloba ke olongoli kibo mutu na yo nyonso ale fona lata bêtise. Nous avons dit ça aucune personne. Oyo alobelaka Bellevue lelo akoya atie titre ya mabe na émission na ye po a descendre comédien. On veut plus ça. Même nga, même Yams, même Mundirba, même qui que ce soit. Bellevue n'a pas besoin de ça. Moi, je te dis, j'étais même avec Bellevue. À Gangelinga, nga t'a dit. C'est son droit. Parce que lelo bato ebele ba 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 mona soki olobi ba gangeli ye ndeti ba diminuer yo. Non, mais chef nyoso agangelaka bato. Blâme ezalaka nini? Avertissement do ezalaka nini? Totia ngo do na lingala. Comprenez? Donc, elle a toujours l'habitude de koloba yaya boza na ba carrière, boza na ba vie faut bosala, vous devez faire très attention. Mes frères, tozwa temps yo comprendre que oyo tosalaka ezalaka mosala. Arrêtez. Arrêtez. Bo tala, eza na bato ebele babengaka bino na ba live, baka bato te. La majorité ce sont des sorciers. Ce sont des sorciers. Parce que mutu normal na conscience na ye et puis pe oyoka boye mwasi. La femme oyo aza amour. La femme oyo azali parce que l'amour c'est Dieu. La femme qui donne la vie. Mais oh koyoka mwasi moko azobenga na live kuna azo okene bien finge tal abandi pe kofinga biloko oyo eza na nzoto na ye. Mais azo rappeler ndeko na ye ye mosusu boye. Ça fait trop mal. La mauvaise société ezo détruire mœurs. Aujourd'hui bato nyonso oyo bamona ke bazwa mwa makoki. Bazwa mwa makoki. Bandima kofanda na bango na camp moko boye, ba soutenir na bango bêtise. Yaya, mbongo ezaka na suka te. Mbongo ezaka na suka te. Acceptons gosse nde tolati na biso ba pantalon na biso nzuluka, ba t-shirt na biso donc ebeba boye. Mais eza ya biso. Au lieu tofanda na plateau A, toza na abondance, mais la nuit on souffre. Ba master na yo ebele na butu balalaka te. Ba master na yo ebele vie na bango ekoma masanga, cigarette. Ba master na yo ebele na butu omoni heure yo na nga tokota parler 18h, 19h, 20h olali. Bango heure wana bazo sillonner na ba boîte nyonso ya Kinshasa. À la fin de la journée tuna bango baluka nini, eloko pe balukaka eyebanaka te, ezaka bango te, ce sont les esprits. Na moya ye afandi liboso ya caméra, abanga nani? On manquait tout le monde respect. Mais nous avons des parents. Ngai lobi na ozala na belle famille. J'aurai une femme, mes enfants. Bon kansanga na nini? Pembeni ya Bellevue, j'aimerais na bima garçon oyo, homme oyo, frère oyo depuis aya ti atika mosala ya journalisme atambolaka na droiture. Voilà pourquoi j'ai une émission, le code de bonne conduite. Excusez-moi, j'ai beaucoup parlé. Voilà, c'était Tadi Ngalapa moko ya ba communicateur ya Bella Production oyo ekambami na maman na biso. Bellevue Kondi Ngalapa tokomi vraiment na suka émission na biso. Bato bako retenir nini na passage na émission na biso lelo et puis soki ba dédicace ezali. En tout cas, je parlais avec mon cœur. Je parlais avec j'ai pensé na makambo ebele. Il y a la destruction de la jeunesse oyo lelo ekomi na réseaux sociaux. Na oyo bandeko ebele bazosala sans le savoir, bazodétruire balobi na bango. J'ai beaucoup réfléchi en même temps. Le jeune, so tozwi conscience, ceux qui prétend être baboss oyo bazoutiliser jeunesse, bakoarrêter ya koutiliser biso lokola ndenge babengaka mwasi azalaka bête après so, azalaka septième bête après plan crapaud. Crapaud. Soki jeunesse ezwi conscience, prenons cette conscience. Nous avons la grâce, Nzambe apesi biso mpe okoleka boye, bato bayoki yo. Toconstruire makambo ya malamu. Lobi eza ya biso te, eza ya Nzambe. Yango nalobaka, lobi ekoleka lelo. Lobi na yo eleka lelo ndenge nini? Mon frère, soki oconstruire lelo makambo ya mabe, yebaki lobi na yo olonaka mabe ozosala. Tolanda bato bazobengabenga biso te, bakomela biso te. Ere moko mpe do atindeli yo 500 000, mon frère, vie na yo eza est égal à 1000 $ te. Une pensée à la future femme de son homme, la fille de Marit, Noémie Caps, c'est-à-dire big dédicace à toi, Madame Shekina Tokime, Esther Moudi. Une pensée encore une fois à toi, Noémie Caps, la future femme de son homme. C'est-à-dire, big dédicace à maman Zozo, big dédicace à maman Bijou Nketani, big dédicace à maman Émilie Setimainga, big dédicace à maman Diasonama, maman Marie Tabora, big dédicace à maman Charlie Bozio, big dédicace à Yaïget Simbu, maman Amita Dina, maman Njoli, ma grande sœur. Sylvie. Ya Sylvie, Ya Sylvie, en tout cas, I'm sorry, Ya Sylvie, Ya Sylvie Njoli, que le bon Dieu vous bénisse. C'est-à-dire, Ya Sylvie, naoka Majomi, Majomi Tanganga, Majomita, merci. Et pour na sage conseil na bino, Majomita, oh là, ndeti future mère ba petit moto abenga, donc c'est-à-dire vous luka moi vraiment do gosse do fo me mangamba vraiment do fo na ba mère quoi. Donc big dédicace à maman Nathalie Nana Mosibu, big dédicace à toi maman Shekina Toki, mais déjà ça kotaki. Boza tellement ebele alors Nzambe asalanga grâce nazala na mwa particularité mwa boya bato don na dédicasaka. Mama apôtre, mama apôtre, que le Dieu du ciel amona yo na ministère ya papa ekende liboso. Lobi okoleka lelo. Voilà, lobi ekoleka lelo. Merci na Saki mutaki na nsima bilili na réalisation ya Migra Malunzi. Pourquoi pas merci na Daju na assistance na ye. Donc voilà, merci à vous bien bosalaki po Gos Candide Kambala na moko ya communicateur ya Bela Production abengami na kombo ya Tadi Ngala patokoma na bandako bato bazotala biso lelo. Pourquoi pas dire merci na baza TikTok, mama na Shuker, respect na yo, mama Rashuker, respect na yo, mama Marina Godwin, respect na yo, l'impératrice maman Marie Tabora, respect na bino. Pourquoi pas na maman Social Fanny Tamboula Keto, respect na yo. Nicolette Douma. Maman Nicolette Douma, respect na yo wana maman na Brad Yazaka na France. Maman Nicolette Douma, c'est-à-dire good, donc voilà, respect na yo. Pourquoi pas na la maman chérie à moi si maman Claudine Bokatola, maman José Loussadisu, ya Sylvie Njoli, président Jacques Naivri, Lolo Timbiki, Sandra Timbiki, maman Nomo Penge na Tonti Clément Mozara na États-Unis, libanga la bilom te 6 émission lelo, tout le monde me monsieur Koyasima. Bye.